Eh bien, bandeko balandi ya radio télévision kichwa ki pote na bino bisika biso bozali kolanda biso lelo tozali bongo dimanche le 2 novembre 2014 lokala mesano ya mokolo miso ya eyenga bana nzambe bandimi ya nzambe bakokutanaka na bandako ya losambo mpona kopesa lokumu epai ya tata nzambe elelo biso mpe bandimi kimbangwisi ya bana 26 tozomi awa na monkoto 87 zali bongo en direct ndenge bosili kozwa gu oyo RTK asila bongo kopesa bino ya mikolo miso mia eyenga mpona kozala en direct ya kotala milulu mia culte na biso lolenge ekolekanaka awa pamba te bato mingi bakoyebaka te lolenge nini kani to elenge kani bakimbangiste bakobondelaka ya solo batata ba mama bandeko balandi tozali bongo na tribune tomoni bongo papa Salomo Kisolokele Kiangani moni pe bongo papa Christophe Kisolokele Kusimbana bango nde bazoi bongo oliboso ya tribune mpona koyamba bongo honneur ya bandeko na biso ya bapie gauche bazali kopesa yango o mokolo mwa lelo awa na monkoto 87 na nsima ya prédication oyo toutaki koyoka epai ya papa na biso révérend pasteur Kamundele oyo atangelaki biso na Exode chapitre 20 verset 1 à 17 de Corinthiens 7 1 à 5 Hébreux 11 1 à 4 mpe alobelaki bongo likambo etali ezaleli ya mondimi ozali esika nini pamba te emoni noir sur blanc que bandimi ya satana bakoti na kati ya lingomba bapasi bokimbangu mpona kopanza kobebisa nzokande bango bakoyebana kaka bongo na bizaleli ezaleli yeba moto na moto ezaleli oyo ozali kolakisa na kati ya lingomba bapasi bokimbangu yeba ete ezaleli wana ezali ya malamu to ya mabe ozali na ezaleli ya mwana nzambe to ozali na ezaleli ya moto ya nzambe nde sika bongo tozali na ngala ya defile oyo tomoni bandeko bapie gauche mpe bascout bango wana bazali koleka mpona kopesa lokumu na libota lisantu libota ya papa Simon Kimbangu voilà wana ezali bongo musique ozali kondonga na bongo na orchestre symphonique orchestre d'harmonie kimbangise bolimbisi ya solo bandeko balandi ndenge boyebi ete na mikolo miso mia eyenga solo ekomataka makala makotikalaka awa na monkoto merci na bino banso bozali konda biso na niveau international na Europe na Amérique tomoni bongo Canada États-Unis d'Amérique na Océanie na Asie bino so bozali branché sikasika bongo na RTK radio télévision kitwadi na niveau international mpona kolanda bongo culte ya mokolo mwa lelo ndenge tozwa mokumba biso tozwa bongo mokumba ya kopesa bino maye makolekanaka awa na monkoto 87 en direct ya solo équipe technique munene ya kafu ezali awa na monkoto mpona koservir bino kopesa bino maye mazali kolekana awa tomoni bongo na son tozwani bongo na ndeko na biso video ya misapi ya pembe yembe simbi son ya mokolo malelo régie esili bongo na dosha moninga sokande régie final na station tozali bongo na ndeko na biso Cédric Luzizila mpe Gaston Ikati awa na monkoto ezali bongo bacameraman Ramo Ikati mpe Chris Ntseka bango wana nde bazali kosala baimage ya kitoko bozali komona na bandako na bino po ete bokoka bongo kokoka kosepela nzokande pichu anketamaki ya kuvwena elobeli e mokolo malelo awa mpona kopesa bino ambiance oyo ezali koleka awa na monkoto 87 ndenge tolobaki ezali kaka bandeko na biso bascout bango wana bazali kokoba mpona kopesa lokumu na bapapa na biso ya bule Kimbangisto oye
Kimbangiste oye. Namoni on dirait que moi il y a makasi on vous en est singoté le lo. Na mesana ko yoka bino boyote. Kimbangiste oye. Voilà, là je me retrouve. Kimbangiste oye. Kimbangiste oye. Bana Kinshasa oye. Bana Papa Simon Kimbangu oye. Na komo na tatara mwana pe molimo mosantu. Makambu ya koloba ekoki kozanga te mpamba te mokolo na mokolo tozo vivre toza na kati na bomoi. Mateya tozwi lelo soki interpellé moko te na kati na biso eza mawa mingi. Papa Tamundele azalaki professeur ya université lelo. Aka kokundola makambo minene oyo apesi biso na mokolo lelo. Yango kaka torepetaka mikolo nyonso. Nakosi? Yango kaka mikolo nyonso tozongelaka matin midi soir tozongelaka kaka yango. Korekyo ye. Allez, telanga nzembo yo ya seloué. Tolanda malobeza. Soki boyebi on a lingala bokoki ko interpréter yango. Bonga yebi lingala malamu te. Boko sala interprétation nango. Po bato nyonso ba comprendre mbala moko. Bolanda nzembo wana malamu. Toyembaka nzembo na esengwa koyemba te. Kasi toyembaka nzembo to comprendre nzambe alingi kopesa biso message nini. Nzembo nga benga ngo avertissement. Landa malamu. Wane zali papa mutaza koloba tola na malamu ndenge papa zoloba nakeko za makasi ya sika mpona ya kosala mosala na ngai na bandi yango sikao bino banso bozali bato na ngai bozali bikelamu na ngai nazali propriétaire na bino nakangi bino na kati na lupangu na ceinture lupangu na ngai bovanda bobomba mibeko na ngai napesaki bino natiki mutu na zamba te. Est-ce que papa tiki mutu na zamba atei biso nyonso abombi secret ata mukete nyonso alobaki yoka phrase wana ndenge ezosilela oyoka malamu oyo akolonga te eza bozoba na ye oyo akolonga te abikisami te bozoba ya ye moko mutu moko te bakangaki esinga na maboko na makolo na ndako na ye bamilinga na makasi ya kosambela toyaki awa na ntina mosusu te na ye nabikisa molimo na ngai yo mpe yaka kobikisa molimo na yo soko ye na likambo mosusu yo moko kaka moto kozwa mpasi papa tiki biso na nzamba te alakisi biso nzela nini tolanda merci tata Longo. Papa alakisi biso nzela nini tolanda mpo tobikisama objectif primaire na biso koya na biso awa ezali obe tozwa lobiko
soki mutu akoti awa mpe azwi lobiko te zoba ye aloba te ke faute ya moto boye te ya yo moko. Tata Nzambe apesi biso alobi tala soki okei boye okokutana bakala ebele nzela ya kitoko yango oyo. Référence na suka ya Bible batangisi bino Bible mobimba me na suka balobi oyo mesana kosala mabe a continue kosala mabe. Oyo mpa mesana kosala bolamu a continue na bolamu na ye. Yo pona papa mfuma longa lobi na biso lobi bana na ngai depuis tata Adam apesaki réponse pa tata Nzambe kasi mwasi yo pesaki ngai ye nde mtu amemi nga na nzela oyo tata Nzambe alobaki esili na koforce yo lisusu te natandi mesa sukulani maboko na yo okenda kolia biloko eza na mesa yo soko lobi maboko na nge ezwaka mai te abi soko sukuli maboko te okolia te olei mpe te parce que osukulaki maboko te orespecte mobeko wana te okufi likolo na nzala faute ya nani moto na mayele na ye. Papa mfuma mbanza avant kende alobi natiki bino na mabondeli bosala makasi na mabondeli mutu moko azangi koyoka ngo awa te biso nyonso nakolobaka papa kaka soko lobi neka likambo sala makasi na mabondeli mais ezalaki enseignement mobimba wana azolakisa biso la voie à suivre prendre nini tokozula nani lobiko résultat na baproblème na biso nyonso mabondeli. Lelo tokomosala mabondeli mpona nini na paraître ke ngam nasambelaka plus. C'est très mauvais. Mwana na Nzambe sala plus loba muke ko se vanter na likambo ya malamu ozo kosala te tika bato ba remarquer yango po bango pe ba bongwana ba changer pe makambo. Tolobi awa espoir du monde. Espoir yango kansina maloba sina bizaleli na biso epai tovandaka na bakelasi tokendeke na misala tokendeke na wenze partout dans la vie sociale dans toute la société. Ezaleli yango nde basengi tomema mwinda papa zolo na biso kimbangiste ezala mwinda esika nyonso kozala biso baso toyokaki yango lelo ozwi mwinda obandi otia potopoto na mwinda koluka nini moko mosusu papa lobi matongi na songi ekomi lokola passeport lokola visa tokomi kosakroche nango lokola soki likambo nini yango laissez passer kutu ya lobaki biso nyonso yokaki na centre le papa lobaki yango alingaki eloko wana tamuki te mais lelo to reprendre pour quelle raison pour gagner quoi totika Nzambe amema biso tomimema biso moko te toyokani oyo alingi kobika akobika oyo mpe alingi te ye moko atikala bana na Nzambe kosimba te soko osimbi okomema ngambo na yo na libota na yo balobi 4e génération oyo ndenge papa coordonnateur alobaki 4e génération oyo tozwi chance ya munene na 4e génération alobi génération ya suka ya punition ya ngoyo bongo likolo na yo na ngai tobebisa makambo nyonso babongiseli biso toza na mposa nango to toza na mposa nango te ngai naza na posa ya kobika molimo na nge bika oyo nyonso balingi kobika babika na ngai elongo oyo aza na posa nango te nalobaka yango ntango nyonso porte lupango na biso bakanga na bango yango te nani nayebi yango te bakanga te so omoni ke place oyo ezali awa te malembe okei kodéranger bana ya Nzambe te de grâce biso bana ya Nzambe tozala ekenge papa mfuma mbanza na décembre 92 alobi clairement moto na mayele na ye toyokaki yango te biso nyonso toyokaki yango ntango papa alobi awa esali boye ya nzuzi ya ntimba mutu na mutu na mayele na ye alobi yango na kikongo alobi wamana longwa ngangu wanuka ezako soki baye koteya yo mizalela na mayele na yo mpo contre mayele ya mabe balingi bapesa yo eza boye te alors tozokenda wapi pourkui toyoka makambo oyo bazoloba biso pembeni bapesi biso meme nzembo na koreki ndinga nswaswani cheval ayebi maître na ye apesaki sucre ntango nyonso soki amoni mutu meme mbwa
ayebi maître oyo apesa ye biloko olia soki asentir yo solo ya maître wana te akoagrese yo amoni koza ennemi yo mwana ya papa Simon Kimbangu zala ndenge wana oyebi liloba ya papa na yo eza nini liloba ya tata na yo papa Simon Kimbangu aloba na biso nini tokotambola boni kolinga te liloba mosusu ya koremplace ya papa Simon Kimbangu po soki wana mosusu ya kovanda evandi mpona kolongolongo eza problème oyo bakongo balobaka ligorodo akotila kati na kalebasi ou bien okase kalebasi okokasi yango kaka parce que akobima te oza oblige okasa yango bolingi tokóma na point wana antuka nga na boyi likambo wana oyo ayebi kaza mwana papa Simon Kimbangu mwana papa Kisolokele mwana ya papa Dialungana mwana papa Diangenda Kuntima ayebi ke nazali mwana ya papa à se conduire en tant que tel. Oyebi ke tata nanga linga matongi te, tata nanga linga désordre te, tata nanga linga koswana te, alinga kofinga te, alinga ba chochocho pemeni te, to sala yango te po tata alobaki na kei ko récupérer force ya sika ono ya. Boyebi ninga oyela te, nani ayebi ninga papa oyela o. Maboma mima nzambe makoyeba na kana miso na bato te ye kaka yebi ndenge nini na kozongela o ndenge nini na koyosala makambo nini na koyosala o donc biso nde tozala na mayele ndenge batei biso tozala na mayele ya kolanda liloba na bango mpo ete ntango akoya aya moi aya butu akuti biso tozali prêt toyokani malamu tozala misala tokangaki le 14 décembre mpona tocontinue misala oyo tobandaki tozo continuer kosala yango tosisa ba problème nyonso wana ezali intérêt ya biso nyonso sans exception yango wana tozo bundana nango soki te tokovanda na biso pe mais tolobi eza intérêt ya bana ya papa Simon Kimbangu banso d'où il faut tobunda motoki etikala tosopa mitoki na biso mpona nini tozwa solution résultat ya malamu na mosala wana po satisfaire biso parce que liloba ya papa tata na biso alakaki likambo tokolesa mokili mobimba est-ce que tosi olesi mokili mobimba faut tolesa mokili mobimba liloba ya nzambe tokokokwesa ngo na babele ndenge wana te alobi bonheur ekobanda na se tina likolo boyokaki oto boyokaki te nga nayebi ke papa na nga aza menteur te ntango alobi boye ce qui veut dire que likambo ezali na liboso alors biso tozwa ba disposition pour que tokoka ko réaliser likambo wana ye asepela apesa mapamboli to atteindre l'objectif wana donc il faut tosala mosala wana le 14 wana nayebi te soki mbala oyo ekozala jeteki moto akoganye soki dirigeant soki koreki soki sandoa soki harmonie soki fluki soki bapied gauche soki mpe bamama bakolamuka jour wana soki mpe batata nayebi te mais tout ça la makasi to milengele pour que le 14 Putulu etika makala e mata Putulu etika la to gagné na ebiti so vous comprendre makam na lobby et tumbezali ya biso to kobenga batu na étranger ba ko bundela biso tumba te biso to bunda pe to kolonga yango parce que ezali loba ya nzambe akana kyango ndenge wana tekino yango ko salema e komama na mukana ya nzambe sempe likolo bilekani kasili loba na nzambe tekino yango esalemi eza boye te donc tokangama na likambo wana tosala yango po ete mapamboli masopa na epai eza ya biso na bomoi na biso na bonzoto na biso na milimo na biso eza ya biso parce que tata na biso moto apesi biso yo yango eza cadeau papa bongiseli biso soki tosali effort te tokozwa yango te tobosa na lisolo ya nani papa Tamundela rappelé biso awa fable de La Fontaine le laboureur et ses enfants ndenge papa lolobaki mokolo wana soki toluki te tokozwa te alobi fouiller bêcher ne laissez nulle part luka partout timola nyonso bokomona richesse wana batimolaki mpe bazwa biso mpe totimola toluka tokozwa richesse wana oyo ekosalaka liloba ya papa ekangami mpe esalemi donc tozwa conscience na likambo wana tosala yango le 14 biso banso tozala prêt mpona kosala mosala wana toyokani tosukisi boye na komona tata mwana mpe molimo mosantu amen.